Ba préférence nako défendre pe Fabregas na ndenge na nga nako défendre pe Héritier na ndenge na nga défendre pe Ibrator Mpiana eh, Ibrator kutu wana yaya tika wana yaya ya palais ya, ya musique ya TVT ya... ba préférence nako défendre pe Fabregas na ndenge na nga nako défendre pe Héritier na ndenge na nga défendre pe Ibrator Mpiana eh, Ibrator kutu wana yaya tika wana yaya ya palais ya, ya musique ya TVT ya... solola kasi te soki nga na betelo makambo ke non soki la baronne ana rando na wata mi ange mi, mi la baronne mi mokonzi papa fana mi ange mi démon avant sale ipupa azwa eh, a trouver solution vraiment vite fait pona makambo hémorragie oyo hémorragie oyo Ken Piana na mbuta likasu azwa yango ye ye mbuta likasu ye ni tete Alain Ndele Franck Stemay na ndeko na biso ya mwasi oki pekapeka ye alingi azonga susu na internet Olomide aza icône ya mboka na biso totikala obeka na ye papa wemba kenda en Afrique centrale oui double king double king le grand mopao le grand mopao double king moi je confirme et je le confirme encore voilà. comprendre ni po papa aza king na ndenge na ye kester mpe azala king na ndenge na ye Héritier Watanabe paza moto na tembe na ndenge na ye. Goga. Ibrator paza contremaître na ndenge na ye. Maestro aza maestro euh, maître na ndenge na ye. Euh, Werrason le roi de la forêt na ndenge na ye. Souverain JB pela paza souverain na ndenge na ye. Balobi gauche te droite te zalawa. Abonnez-vous tous massivement na Congo Victoria. Chaîne moko ya bien, okolanda ba politique ya bien, okolanda ba musique ya bien. Parole de Rwanda ka paracommando, amela grenade, oyo eza ba kinam, oyo eza ba chalicer. Abonnez-vous, abonnez-vous massivement. Oh, lieba zoka te, apusana pembeni ya Victoria te. Ça se passe à Machan. Attention mauvaise haleine. Check. Ocomprendre soki eh, batali titre bamoni émission ya lingala balukaka congolais moko to motu moko ayebi lingala bien oyo akoki kointerprete yango même na français to na monoko na bango parce que bamoni ke non trop c'est trop trop c'est trop bainjure ekomi ya makasi Mutu lokola Mbuta Likasu. C'était quoi Mbuta Likasu eloko asali wana franchement? Mutu lokola Mbuta Likasu na ebela libumu oyo aza nango wana musicien moko asila soki comédien moko asila nete na abenge comédien to musicien asila kala tongo papa ngai nayebi na comédie ando tsa ando pa biloko bazwezwe. Il jouait des rôles artiste musicien artiste comédien. Papa comédie musicale. Ah papa wana musique. Comprends rumba nini oye na mbuta likaso abeta po lelo aboya Koffi Olomide. Koffi Olomide franchement. Comprends Omoni atiki koleka na émission kosala émission konie Koffi Olomide Koffi Olomide asala nini na, na mboka oyo Koffi Olomide musique nini ya malonga abeta to banzembo batibe nini ya Koffi Olomide oyo eleki ya, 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 ya Fally faut ozala fou. Mais c'est par là les gens parlent, c'est par là les gens disent que c'est Fally Ipupa qui envoie euh, Boketshu po aloba propos nyonso alobaki wana. Bon, moi je ne pense pas que non Fally mutu atindaka bango, bango na ba Ken Piana. Moi je ne pense pas. Moi je ne pense pas que non Fally afandi abengi Ken Piana to mbuta likasu baleka na ba émission ba finga Koffi to baboya Koffi. Moi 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 je ne pense pas. Mais ce que eloko ezo sala mabe eza nini? Heure bango bazo leka na, na télé bazo déborder. Réaction ya Fally Ipupa eza nini? Eza nini? Esa kolobaka talaka ngo te, moi je pense pas. Point d'interrogation. Re, réaction ya Fally Ipupa eza nini? Po eza ba période moko ezalaki soki abi atala yango te 5 ya lokuta. Po eza ba période moko ezalaki na ba YouTube soki otie titre la komba Fally Ipupa na ndenge ya mabe, il faut batumba yo émission. Près vane moto akoya victime na émission ezalaka Jazz Kavulu. Émission basalaka oui papa Zaye mon cousin moi et euh, émission basalaka ye na héritier Watanabe héritier utaka poto ba ba période ya pardon ya maestro o comprendre ba période wana ekomaki titre na kombo ma titre na kombo fali na, na ndenge mabe batumbi yo émission au centième émission ba signaler yango ekomaki po koma kutu kombo fali okoma okoma yango au lieu de a otie arobase po eleka fali ipupa ipupa wana a wana suka obeti yango arobase po eleka comprendre. Soki balobi ke Aigle atala biloko wana te, nga namonaka ya mensonge, parce que Aigle atalaka yango, mpo bango bamusicien baza nanu, donc baa nano makasi na YouTube, baa makasi na ba YouTube. Surtout soki amoni nkombo na ye na titre, akoluka, aluka ayeba qu'est-ce qui se passe na nkombo na ye. Mais lelo so tolobi bimaka wi Fally Ipupa aza nsima ya biloko, tant que yo oza analyste, oza journaliste, oza chroniqueur, si c'est vrai que Fally Ipupa aza derrière c'est toutes ces choses oyo, to comprendre que bandeko na biso bakeni mpiana, il fait des émissions pour que bakumisa Fally, basani bakitisa Koffi Olomide, babosani ke oui, bango bazomarteler mingi système ya bavie, or que bayebi te ke vie eza pour l'instant. Bagénération baFally mpo baFerre Gola, bahéritier watane nde bayamba bavie, même bapapa chéri, ba le roi de la forêt Koffi Olomide, c'était fort, bapa Wemba, makambo vraiment ya vie ezalaki te, ezalaki ka œuvre, nzembo ebeti, orécupéré ono sikoyo récolté, mais vie vraiment ezalaki te. Mais bref, soki lelo vraiment toyei kocomprendre ke Fally aza nsima ya makambo oyo, ke bafrère baosala baémission, baza na soutien Fally, okoloba nini na nyonso wana? Bon, moi je n'accuse pas Fally Ipupa aza na nsima makambo oyo. Soki ndenge olobi, supposons soki Fally Ipupa aza na nsima makambo, en tout cas moi na regretter nango makasi, na regretter nango makasi, mpo Fally azalaki exemple à suivre oyo mutu tu alekaka na émission, soki batuni ye apopa leader Esika esika awuti, ebele banda kofinga, ebele banda kofinga, mais Fally azalaki exemple à suivre mpo azali so batuni ye likambo ya Koffi, respect na mopao mokonzi. Donc ti asala carrière na ye banda na droit chemin ti lelo azokende na Tokos de oyo ezobima le 18 décembre awa. Donc Fally atikala koloba mabe ya Koffi te, atikala koloba yango te. Mais soki Fally Ipupa Aigle aza derrière bainjure oyo baken Mpiana, bambuta likasu bazosala pa ya Koffi Olomide, donc en tout cas nga na koregretter nango makasi. Donc Fally faut atrouver solution mpona bainjure wana. Soki aza derrière yango te, il faut aluka arrêter hémorragie wana. Aussi longtemps ye Fally akoarrêter hémorragie wana te, les gens vont continuer toujours à croire lâche, qui non, hypocrite. Non, c'est Fally qui fait ça. Donc boye na boye bazotraiter Fally hypocrite. On comprend même toi qui n'a pas audio, bah, ivoirien, les Ivoiriens, pardon, sont très fâchés, très très fâchés. Alors coup balobi que non, ils vont triquer le lien ya Fally Ipupa. Babi parmi bato bayebi net moi trop, ce sont des Ivoiriens bana kati. Makasi. Soki bokaka oyo ve na biso quoi, d'abord Angelou Central aza Ivoirien, ayebi net makasi ya makasi. Soki omeki osala buzoba na komba Koffi Olomide na YouTube, osutuka kaka na minute piu lien eziki. Mais moi je vois aussi, c'est comme si tozalaki na conférence de presse ya Koffi Olomide. Ntango Koffi abengisaki presse to en général, batunaki Koffi Olomide, confrère moko atuni Koffi Olomide par rapport ya makambo ya Fally Ipupa, nde Fally Ipupa bakomi kobenga ye le king de la musique africain. Koffi Olomide arépondre boye, alobaki ye azalaka Koffi Olomide grand mopao, soki lelo mwana akomi le king de l'Afrique africain, eza honneur mpo na ye. Mais après avoir conférence de presse, il y avait des interviews esalamiki après, bato balobi lokwa Koffi Olomide atioli mwana. Non, Koffi ne peut pas faire ça. Moni bave wana totraitaka bango kaka bamabe na bafaçon moko boye. Donc mpona nofanda na ye te, ozotraite mutu mabe na mosika. Bon, mutu nyonso na mokili ala bolamu ape na mabe na ye. Omoni bato bafandi na Koffi, bayebi bolamu mpe mabe ya Koffi. Moi je ne pense pas que non, Koffi akotiola Fally, parce que le seul musicien oyo abima na quartier la quartier la latino oyo Indusa. Indusa oyo asalaka honneur à quartier latin, c'est Fally Ipupa. Tomonaka bandeko na biso bagibson bameka kobunda, tomonaka bandeko na biso basoleil wanga bamekaka kobunda. Nayebi mpo osoloba suba, ozomona te ke bakosepela te, ozoba bafrère na yo wana bameka kobunda. Tozosala analyse, eza analyse nga naosala oyo nga namoni, oyo oyebi. Oyo nga nayebi. Donc nakoki koloba mensonge na télé te ke non, kingandi boye asalaka boye. Vérité, bandeko nyonso balingi yango te. Pourquoi yango ezoboma presse? Yango nde ezoboma makambo. Donc moni nga nalobaka vérité, nakolinga te nakosa bato baotala biso, parce que bayebi ke oyo naoloba eya lokuta, oyo nazoloba Eza vrai. Solo, bayebi yango. C'est le seul musicien oyo abundaka, oyo asala honneur à quartier latin mpe honneur à Koffi Olomide, c'est Fally Ipupa. Comprend bagibson bamekaka kobunda, babundaka. Tomonaka mpe basoleil wanga babundaka, basavane depuis tio. Soleil wanga azomisa biso chanson moko ezoleka, très belle chanson, clip ya bien. Très belle chanson, clip ya bien, mais makambo nde sikoyo. Na maison mère, Mabialo. Mabialo, oui, fuma banzinga. Donc tomoki, mais makambo nde eza te, makambo nde eza te. Mongo ekoma makambo fo esenga niche na musique yango. Makambo, est ce que musique faut succès ka ezala après avoir faire sortir quelque chose? Il y a pas de bénéfice sans sacrifice. Adage na baloba nga nga te, na loba ngo nga te. L'essentiel ye disque ebimi, bato baso batélécharge, azwi baproduction, abeti baproduction. Bien sûr, papa, production na mboko ezalaka lisusu te. Ni ekoma bacoproduction, oyebi, nake na ndenge récupérer. Nake na tie mwa moke na salle moko boye, tosolo par exemple na les quartiers, naosa spectacle moko ya comédie wana, les quartiers bapesi nga espace. Nga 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 peut-être nasalisi babillet na nga, nazwi mwa quelque casier masanga na tie, bango mpe bazwi quelque casier masanga batie, toteki billet. Na suka nango totangi pa autant de billets ezalaki, autant de billets etekami autant, tokaboli mbongo. Est ce que système wana to production wana, est ce que ezalaka nango mpe bientôt po baartiste mosusu basous-estima yango? Bon, eza bien, eza mpe bien te, mais eloko eloko esengesa bongo, c'est par rapport à manque ya baproducteur. On n'a pas de producteurs dans notre pays. Baproducteur na mboka na biso baza te. So moi lelo, mesérité batanda beso, moto aproduire, c'est David Monso, ivoirien, comprend? Biso ba JPS Production bazala su te, comprend? Bave na biso banani, babadive basu te, bana produire ba BCBG basu te, bakoma. Production Werrason na sete bakibwisa. JPS Production number one basu te, bakoma kobanga komiser mbongo na bango par rapport à phénomène combattant eboma masolo à partir ya baCD suka oyo basala, baCD tumbama na banini na bamikili. Phénomène combattant, badiego musique baperda bambongo na bango par rapport bambongo ya balakelele, pardon, alakelele kutu te, banini, badisque oyo Wera abeta, autobetela Zénith. Malewa. Malewa, comprendre? Yeah. Donc baproducteur ba basu te. Yango wana ekoma muna moto akoma kose produire ye moko. Soki ana mposa asala spectacle, aki asali coproduction na bakolo sale, soki bakolinga to aluki maison moko boye, basololi ke non, soki toteki billet, autant de billets, vous, vous aurez autant, moi et moi aussi je vais prendre autant. Donc c'est pour l'année makambo yango nde ekoma osalama. Mais tozongaka na lisolo na biso. Omoni lelo oyo Koffi Olomide a plus de 500 chansons. 500 chansons nyonso mpe peut-être ebeta. Plus de 500 chansons oyo Koffi Olomide aza nango. Na baépoque ya baloi, na baépoque ya batonton, s'il y avait ba YouTube. YouTube, bavie ezalaki. Oyebi Koffi Olomide alingi asala combien de vues, ba combien de millions de vues? Parce que Koffi Olomide, banda musique na ye, atikala korater te, à part kaka nde na bamikolo oyo nde ekoma aire moko epesi, aire moko epesi te, comprendre? Koffi Olomide, banda Quartier Latin, atikala korater te. Oyo batandu baloba karatako. Karatako wana mono. Kitandu te, ngai na motandu te. Erataka te. Erataka te, comprendre? Koffi Olomide aza icône ya musique africaine, kaka congolaise te, aza icône ya musique africaine. Bafeaturing oyo lelo oyo bamisia bagénération na biso bazosutukela, bakofi basala yango kala, bapapa oyo basala yango kala. Koffi Olomide abeta kutu album mobimba featuring na Papa Wemba, Wake Up. Ba si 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 si, vraiment ça, si si si. International featuring ya longtemps. World oyo bolukaka ya kala. Yango nabeta yango ntongo. En tout cas, totikaka kokomparaka Koffi na Fally. Toboyi te, Fally mpe na génération na ye, il fait aussi bamakambo oyo ve mpe génération kosala te, comprendre? C'est pas dire que bakoma déborder, bakoma comparer na Koffi Olomide. Soki lelo Koffi aza na ampleur na YouTube te, c'est parce que as'intéressaka na Même mpe ba le roi de la forêt, bapapa chéri na YouTube, vraiment bafrapaka na bango. Eh, oui, bas'intéressaka nango te. Wera, toto omona Wera otobeta ba million de vues, esoka de la forêt atiela yango. Kara en 20. Ni atiela yango mbanga te, po ayebi ke ateka Eloko te. CD bango na JB bateka bacd Mbongo. moko. Bapolémique oyo totoloba yango ela faut passer na émission ya menga, bapolémique oyo Wenge ebénéficia nango, lelo oyo eza na orchestre moko te bakobénéficiaka so na bapolémique wana. Comprendre, baJB basali, baJB na baWerra basali époque na bango oyo babénéficie na époque na bango. Sikoyo mpe eza mpe moment ya baFally, baFerre, baHéritier, baFabregas na ndenge ya YouTube mpe basala mpe makambo mpe na époque na bango, bazobénéficie mpe na époque na bango. Comprendre, soki Fally lelo aza na bamillion d'abonnés koleka Koffi Olomide, c'est pas dit que non, Fally aleki Koffi Olomide na musique. C'est pas dit que Fally Eloko ezozanga bato bacomprendre nde yango wana. Totikaka kokomparaka mpuku na niau jamais. Aza mpuku nyonso. Na niau, mpuku aza niau, mpuku aza mpuku, pardon, niau aza niau. Donc veuillez m'excuser, donc libako munoko. Comprendre, Fally aza Fally, Koffi aza Koffi, Ferre aza Ferre, Héritier aza Héritier, Fabregas aza Fabregas, wana kuna mpe aza wana kuna mpe. To mpasa Ibrator. To mpasa Ibrator ya ale, je te sali. Comprendre, donc totikaka tosala bacomparaison moko banal, bacomparaison moko ya buzoba. Christian Shoga, l'artiste, napesi ye mbote esika azali. Donc tosala, totikaka comparer bacomparaison moko ya buzoba ya lokola lelo tokocompare lokola Christian Shoga na Jorvi Mwanda. Doyen a travaillé trop. Jordi aza na ye na koti na kopa, aza na début, moins expérience eza aussi na succès aussi. Atambola mpe na nzela, bato balanda ye. Mais lelo oyo soki otali, soki Jorvi aoleka mpe, omona mwa quelques personnes bakotala ye, mais bakolanda ye te ndenge balanda baChristian Shoga. À cette époque là. Na époque na bango. Omoni, époque na époque eza na makambo nango. Amiral Chamala, comprendre, biso mpe moni eti lelo oyo, lelo eza époque na biso. Bamatika songo bazala na baépoque na bango. Doyen. Badoyen bamatika songo basala babulo, osentir make so ematika songo ma abwaki déjà photo déjà na Facebook, abike non, émission ezokota telle heure oyo, sutuka vraiment na minute wana bavie aza na slogan mo boye, nabwaki na este, nabwaki na non. Ocomprendre, osentir bato bazolobela. Tomonaki mpe baépoque ya badame Suluzolo mpe eyaki, bokotosa na discipline militaire, chaque émission zonkion na zonkion, bato bakoma babenga o Adams, tosala ku discussion ah, toza na restaurant, tosala discussion, babi oyo ozala na bilamba te, yango olataka bilamba bazonkion. Mais or que eza idéologie na ye, idéologie na ye. Neti lelo tomonaka ndeko na biso moko ya Moïse de la presse, aye na idéologie na ye, nzambala na ye bien, bien nini na ye, bien kan na ye bato. Nga nabeta barabe nanga soki mikolo telemaki na baprière, nabaki na stoppe na 2 jours, nabetika bate normal, bakasani solo ata zamba eseki baforme ya radio. Neti tomonaka mukwa ntombolo, Bogard de la presse, pere mo ayaka mpe na nzambala na plante na ye, ocomprendre? Bogard de la presse. Comprendre, sikoyo faut sentir époque na époque eza na makambo nango. Lelo oyo toza na époque ya baFerre, toza na époque ya baFally, baHéritier, bayale, baFabregas, baInnoss'B, baGaz Mawete. Ocomprendre, eza époque na bango. Donc totikaka jamais kokomparaka, kosala bacomparaison moko banal, bacomparaison moko inutile ya kocompare lokola ozwi koba, ozocompare koba na pangolin, baza nyama moko te. On comprend, l'amiral Chamala. Donc moi j'allais dire que non, en tout cas Fally Ipupa azwa a trouvé solution. Vraiment vite fait mpona makambo oragi oyo. Oragi oyo Ken Piana na Mbuta Likasu azwi yango, ye Mbuta Likasu ye ni tete Alendele Frank Stemai na ndeko na biso ya mwasi oki pekapeka, ye alingi azonga susu na internet. Azonga te. Ye bazwaka ye comme analyste parce que ayebi mwa Osana ku identité neke ya artiste. Osana kutu identité na ye ke artiste. Analyste moko. Akoma analyste, so ezongisi yo na makambo koma oluka soki ofinga Koffi Olomide. Yo moto alika so alibumo nde moto amela di magorodo, koma oluka ofinga Koffi. Mais en tout cas Fally, faut arrêter hémorragie wana, mpo bato baka sokola Fally nde aotinda libumu wana, mbuta likaso na Ken Pia na kizengi bafingaka Koffi. En tout cas Fally, en tout cas avec beaucoup de respect que je te dois, oza artiste ya mboka na biso, artiste Tolingaka mingi. Oyo tolingaka mingi, oyo ozosala mpe fierté ya mboka na biso. En tout cas il faut luka okata hémorragie wana, mpo ezosalir nde réputation na yo. Tala lelo bafan oyo balingaka yo. Bao bazala bafan ya Koffi Olomide, balingako na Côte d'Ivoire. Tomboki mabe. Tomboki likolo ya bainjure moko bana. Côte d'Ivoire na minute eza ya koyinda, ya kosakana te mpona makambo ya Koffi Olomide na Fally Ipupa. Oui, likolo ya bainjure moko boye ya buzoba oyo libuma mbuta likasu na Ken Piana na bapropos bazotenir pour Omona te, ezobebisela Fally makambo, parce que na Côte d'Ivoire bakomo bayeda ya Fally mo te, c'est pas bien aussi. C'est ça. Fally, fallait atika, Fally, fallait atikala kaka na idéologie na ye ndenge azalaki. Bato très bayebi. Poli, Fally, simple. Très poli. Fally asololaka bien na Venenson. Ça fait mal, hein? Fally asololaka bien na ve na ye bina dame. Fally azalaka bien na ve na ye mokwa bongo na Koffi Olomide. Tomona concert ya Koffi na Braza, Fally amata na podium. Esala bato plaisir ya trop. Esala bato mama na plaisir, esala bato mama na plaisir. To tokomona ye rv na ye auti operdre mama na ye. Tomonaki Raison. présence ya Fally Ipupa, esalaki plaisir na bafanatike ya Fally mpe na bafanatike ya Koffi Olomide. Sikoyo pourquoi azotika Ken Piana na mbuta Émission, aloba ba n'importe quoi. Baloba ba n'importe quoi mpona Koffi Olomide? Ye Ken Piana, ye ndenge aza wana, Ken Piana no tozwa nao nini, totya nao buzoba no apart. Ese Ken Piana, soki batie Ken Piana fara fara na Koffi Olomide, Ken Piana akoka koloba? Basimbisa ye batouche na baémission, baye noi omeli noi, akoka korépondre nango? Akoka te. Akoka te. Siko pourquoi kolobaka na nsima mokongo? Donc en tout cas, Fally Ipupa, mingi vraiment oloba eza te. Conseil yango napesi yo: luka vraiment okata hémorragie wana oyo bandeko wana bazosala na bapropos bazotenir mpona Koffi Olomide. Koffi Olomide aza icône ya mboka na biso. Totikala obeka na ye Papa Wemba kenda. En Afrique centrale. Oui, double king. Double king, le grand Mopao. Grand Mopao, double king. Moi, je confirme et je le confirme encore. Voilà. Comprendre, Fally Ipupa aza king na ndenge na ye, Kester mpe azala king na ndenge na ye, Héritier Watanabe mpe aza moto na tembe na ndenge na ye. Goga. Ibrator mpe aza contremaître na ndenge na ye, maestro aza maestro, maître na ndenge na ye, Werrason, le roi de la forêt, na ndenge na ye, souverain JB mpe aza souverain na ndenge na ye. Donc totika kosala bacomparaison moko inutile. Soki babengi mutu double king, Créer nango polémique. Ah, elingi oloba te ke ki double king na ye elongoli ki king afali Ipupa te. Fally Ipupa king na ndenge na ye, Koffi mpe aza double king na ndenge na ye. Merci beaucoup, Amir. Voilà, mesdames et messieurs, là c'était Hervé Chinois, confrère na nga Auto Salarane Banalise, mesdames et messieurs. Allez-y comprendre, nous sommes en direct sur Congo Victoire Télévision. Abonnez-vous massivement sur Congo Victoire Télévision pour tout le détail de cette émission, mesdames et messieurs. Bino bandeko, bozo créer polémique, ça vaut pas la peine. Oui, comment Koffi Olomide n'a fallu pas, fallu pas, il est le seul artiste oh Koffi Olomide alata na elamba moko, hein, Hervé Chinois, hein, na nzembo ya Epucha, Epucha te, plutôt ya Koko Koko, oyo balataka elamba moko. Allez-y comprendre comment Koffi Olomide apesaka Fally Ipupa chance, amour oyo grand Mopao azala nango envers Fally Ipupa. Donc ça vaut pas la peine ya recréer polémique par rapport ya Diamond akumisika Koffi Olomide aza meilleur artiste Afrique centrale, oyo bato Fally Ipupa bakoma kocréer mwa polémique parce que Fally Ipupa abengaki mpe le king, esala lokola aokitisa ye. C'est pas important. Mais king eza roi. Eza roi. Mais king eza roi. Werrason mpe toko parce que aza roi de la forêt. Soki tokei nango na anglais, mpo kaka nde nayebi zamba na anglais te, parce que ngai aza mingi francophone, naza anglophone te, mpo kaka nayebi forêt na anglais te. Soki nayebi forêt na anglais na ngai, nalobela yango. Werrason mpe aza king. Sinon tokomi na biso ochite na be tosolaka deux points. Point liboso, tobeli makambo ya Koffi Olomide na Fally Ipupa par rapport ya rumeur ozocircule par rapport ya double king na king ya Fally Ipupa. Toclôture na o le 18 décembre, Fally Ipupa Tokos, Héritier Watanabe mi ange mi démon, Koffi Olomide Cindy Le Cœur ana single mo ezobima le 18. Et pour terminer, Ferre Gola j'ai des nuances le 17, mais kobima na million eza déjà le 18. Ça va barde Karine Mokonzi mpe. Eh, nabosani mi Mokonzi, mi la baronne. Qu'est-ce qu'il y a na date oyo ya le 18? Karine Mokonzi akoti lisusu na makambo motu na bino ya bacharge. Au juste, Karine aza na problème na artiste nini? Mpona Karine Mokonzi, tovandi kaka boye, polémique mama mariage esili, tolamuka boye, awabimisa biso single le 18 oyo bakomi lokola 5 artistes. Mais Karine Mokonzi, toyebi aza chroniqueuse, aza artiste te. Mais c'est quoi le problème entre tous nos artistes oyo baobimisela biso baalbum na basingle même date? Oyo tokoloba esalama nanu te, parce que nanu te 4 artistes babimisela biso baalbum na même date par rapport à ça. Merci beaucoup, Amiral Chamala. Na rectifié no place obika. Karine Mokonzi aza artiste. Aza artiste te? Non, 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 to se comprendre. Aza chroniqueuse, ayembela DJ Arafat. Yoka, yoka, ayembela DJ Arafat, mais cette fois-ci azoyemba. Donc toko compter, moi, selon nga, nakobenga Karine Mokonzi, bato bata biso de partout, chinois bakocontredire nga te, bayebi Karine Mokonzi la baronne aza chroniqueuse, même si ces derniers temps ayambaka susu bainvité te, asala badirect wana, bato batalaki. Tant que chroniqueuse, azopesa message. Quand pour l'instant comment mpo oyemba, ezalaka na basens que c'est une fille courageuse, aluka toujours se démarquer comme star oyo akoma. Elle peut aussi devenir chanteuse, donc par là, mais okobenga ye taza chanteuse te. Ve na biso nso nayemba: la vie appartient au courageux, malheureux nde kozanga liwa ya mobali nde mosala sala mpe ozwa ye nde mona. Karine Mokonzi, c'est une courageuse. Donc moni lelo so tobi Karine Mokonzi akoma chanteuse, oma oyemba, koma artiste musicienne, nde moko na basara Fiona, ndenge moko na bandeko na biso oyo ya nani oyo mpe mo oyemba, azala mpe chroniqueuse, eza nde osala na Afrika boye, auta kosala accident mo otamba pepeni mona na Nga namona loka bino bokoma komarteler depuis Koffi Olomide aconfirma Karine Mokonzi aza chanteuse. Nde namona mpe bino bato na bacharge bokoma kobeta tolo neti Karine Mokonzi akoma ma chanteuse. Ti ekoma na ntango bokoma koba mpe Cindy Le Cœur na Karine Mokonzi ndenge akoyemba omoi sikoyo esimba te. Yoka na ocamala, omoni eloko Karine Mokonzi asala mise mona te ya Kongo asalanga, sauf Koffi Olomide, bato tosala yango na Diamond. Nini lo basala? Hommage à DJ Arafat. Karine moto alamusa ba Bill Clinton, baya basala ya hommage nsima na moins de 24 heures, azwa alingai atteindre déjà nini, 1 million de vues, parce que asukaka na ba 800 et quelques mille vues na journée moko. Là, c'est vrai, nayebi. 800 et quelques mille vues na journée moko. Bajaloux, bawindi, bazozo, bakenda basignala Universel Maison ya production ya DJ Arafat. Nde bomonaki esalaka bamakambo wana. Donc mbongo tu Karine akotisa wana ekenda na compte ya Arafat. Mais on n'est pas assez dérangeant nango te. Oui, assez dérangeant nango te. Par après toyemona bamakintosh be balamuki, tandis que nani, Yorobo azalaki idole ya Bill. Ti bamakintosh belamuka na nsima, Karine Mokonzi apesa ye nzela rba babloke wana, ayebeta Laisse moi tranquille, carton makambo par rapport à liboso te. Me makambo na ndenge nango tofandi boye pa autorité. Autorité. Fiti na ve na biso Quadra Koraman. On peut confirmer Karine Mokonzi. Elengi ya Karine esuka te, mopo mokonzi. Yeah, elengi ya Karine esuka te. Ozwi mpe na voi Rambo. Esuka te. Yeah. Ocomprendre, tofandi boye pa confinement, fiti na Clark Donovo. Wana mpe biso esurprendre bato bato surtout kaka. Confinement wana déjà tokomi déjà na trois titres. Wa quatrième. Pa tofandi su boye o makusiki défi ya Ferre Gola, Karine alongoli yango mpe akenda world na nzembo bamadilu, bamama na biso ya banani Yemba mpenza. Yemba vraiment, taka elo ebomanga alakisi afala, atika Marie Misamu carton taka na acoustique award na net, abima liboso, Ferre Gola alandi par rapport à bavote, comprendre, abima premier. Toparla yongo olobani mpona Karine Mokonzi. Boye ezela tofandi su boye, nzembo ya coronavirus pa nakupenda sana, malgré nakupenda sana. Ayembelaki chéri na ye. Tigre. Nakupenda sana ebima, ekutana na Bino boboyaka kutu nzembo. Akayabi te. Nakupenda sana ebima, ekutana na baproblème wana ya Libala. Ya bolingo na bango ya libala, ekundi champ. Soki bozozwa eloko le 18 décembre, Karina na rando na mutu te, na mise moko te. Est ce que oyebi ke ezocircule na internet, même na bato totie micro baladeur, babi c'est comme si Karine Mokonzi aza na problème entre na Fally Ipupa to na Héritier Watanabe, par rapport ke ndenge atie sous titre mingi eke Héritier Mila Baron mi Mokonzi, oyo moni yango te? Mila Baron mi Mokonzi, Karine Mokonzi. Esingeli azobimisa. Karine Mokonzi aa na rando na Héritier. Mais tozala clair ko, mi ange mi démon, ngai nazotaliso kaka, tosala analyse, tozosolola kasi te soki ngai Betelo makambo ke non, soki la baronne aa na rando na Mi ange mi la baronne mi Mokonzi. Papa. Mi ange mi démon. Avant asala émission na tosola na la baronne Karine Mokonzi. Planification tout nayebi nde tosolo omoni nde naso oyo Karine moko répondre bato bata biso de partout. Makambo oyo makambo eza ya solo, ata Bijou Wemba nde aza na ayebi nde makambo na oyo eza vérité. Ocomprendre, ocomprendre, Karine Mokonzi aza na rando na Héritier Watanabe te. La Pulga, botika la, la, la Pulga, bato afanda na ye azobima. Baron mi mokonzi, eza coïncidence. Eza kaka coïncidence, ye atie mi Ah, totika ko, totika ko. Mi-démon eza Héritier Watanabe, la Pulga, moto na tembe to Torino, ye eza Mila Baron. Mokonzi. Mi mokonzi. Soki tokie kote fe na biso kuna tokos de, soki toye pa Ferre Gola, okoyoka eloko. Totika basembla tosala ko, totika, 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 totika basembla tosala wana. Bato bata biso de partout, ils comprend que mi ange mi démon, mi la baron mi mokonzi, c'est juste alandi nde Héritier atie pour que créer l'eau. Merci C'est beaucoup. clair. Ferre Gola, Ferre Gola, ndenge opusino le 17, merci. Le 17 na minuit, ekomaka le 18 na ntango. Ferre Gola nde apuse le le 17 po le 18 oyo. 17 na 0, tokomi date nini? Le 18 oyo, papa, papa, le 18 oyo toyebi te tokobina nini. Aigle Fally Ipupa, tokos de Héritier Watanabe, mi ange mi, mi démon. En tout cas, félicitations Héritier Watanabe na générique déjà, mi ange mi Cindy Le Cœur. Cindy Le Cœur lisusu, toyeba te tokobina nani. Karine Mokonzi, le 18 tokobina nani? Kof e Nzambe na ngai, Nzambe, soki tobini Karine te, seke tokobina mbala boni bakobenga yo semeki, semeki mpo yango. Fenek pa lobeka boye. Mpo yango kaka moto eza na Fenek abika bobinaka mi ange mi la mi, mi ange mi la baron. Mila Baron mi mokonzi, soki yango te, seke tokobina semeki, semeki. Après sikoyo semeki natali na dadi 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 ngiama. En tout cas, yo yo. Félicitations Héritier Watanabe pour la reconnaissance avec le roi de la forêt. Sali plaisir ya. Dadi, donc majorité plurielle, donc le roi de la forêt. Donc en tout cas, félicitations Héritier Watanabe, félicitations na baartiste nyonso oyo bazobimisa C18, donc nde baose vraiment babunda sur le terrain. Oze babunda sur le terrain na Karine Mokonzi, nayebi te mpo Karine Mokonzi nde plateforme tasimbi YouTube ye wana. Mais wana eza makambo ya musique oyo toyeba ma YouTube te, toyeba makambo ke obimisi nzembo, eza na texte ya bien, eza na message ya bien. Ekobimela wapi, papa? Bango babetela bambanga bavite te. Nous, Te, tozolobela- te, mwana oyo, mwana oyo, mwana mundele oyo aza na lemba oyo. Mwana mwana mundele boye nde bandeko ne bana na zandu bandibu. Oh. Biso toyebi towana le seul artiste ya Robino Mundibu, fo lobaka bien. Bino joueur brésilien abetaka musique te, abetaka bale, atika mpe bale. Nga na ya artiste musicien na biso ya Robino Mundibu. Ye mpe aza artiste. Auti obakela biso goûter awa, oyoki yango déjà. Foin foin na foin foin. Oyoki goûter. Foin foin na foin foin. Chinois. Foin foin na oza mopanzi sango, okotaka baboîte, oyoki goûter. Foin, papa, par rapport ebeti te. Ebele ozobeta, ebeti ndeni. Foin foin na foin foin, ndenge abetaka ebeti te. Andeko na nga, malgré na ntango akombo na ye te. Chinois, c'est comme si oza na problème en particulier na Robino Mundibu. Andeko na nga, na ntango nde kombo na ye te pour éviter des problèmes. Quel problème éviter? Oza mopanzi sango, ozalaka na baartiste nyonso bien. Bango bakóma na baparti pris, bango bakómaki nyonso, bamoni yo kopéraka na mutu kingani, mutu wana yo ye akopéraka na ye te, akotisi yo na rando, abosani ke bozalaka mpe bapire. Oh, na ndenge nini wana, Chinois? Yo yebi te musique congolaise ekoma bongo. Frank Sema akeyamba Ferre, soko ayamba Ferre to Mombaya ayeyamba Ferre, soko ayamba Ferre to oyambaka Fally. To Ken Mpiana ayeyamba Ferre. Oyambaka Fally. To sikoyo Bogard de la presse akeyamba Fally. Akota no nde. Akota ndeni? To yo okeyamba ngambo wana kuna, bana kisenso, okotela wapi? Okotisa na makambo wana te, s'il te plaît. Nga makambo wana, nga nayambaka artiste nyonso. Si exemple. Nga nayambaka musicien. Yo bayebi yo déjà ke ozala na grand artiste na biso. Breton Piana Ebala Loembo. Ebala Loembo séant, on comprend. L'album C'est pas sorcier arrive bientôt, mesdames et soki messieurs. Bamoni yo na ngambo wana, bana kisenso bakobeta yo kuna ndenge mwana moko ani abetama mpe na Kabinda kuna, auta na ngambo bana kisenso, azoya boye, fala asolola nano avant ya donc te. Nga kuna nabebani na ye boye, mais ya yaka na loyenge, bakanisa batindi ye, bamaître babeta ye. Sina tokomi sujet dans l'émission na biso, système oyo ya musique ekomi bajournaliste apesi tendance ya aza na artiste intel, ayamba artiste oyo tende, otangi bafrère na biso wana, bato otangi bakombo wana pour ne pas citer le nom. Système wana ekende na biso na média jusqu'à où? Ce sont des flatteurs. Flatteur. Baza baflatteur. Na minute oyo baa na posa, baoyo baa na nsima Fally, baa na posa bazwa kaka fromage oyo eza na monoko ya Fally. Soki bazwi yango, esili lo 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 biso efali fromage ene su te, babalukeli bamofinga ye. Bao mpe baa na nsima papa Herve ndenge moko. Baoyo mpe bana na nsima le roi de la forêt nde moko. Donc baoyo nyonso bana na tendance confondue. Donc nyonso oyo aza na tendance ya artiste moko boye, ce sont des flatteurs. Est-ce que eza te ke ye chroniqueur wana apresenta moi artiste wana apesi ye mwa valeur, areconnaître mosala asala? C'est comme si ekoma système ke oui, soki oluki artiste moko ayambi yo bien te, obwaki ye. Artiste oso ayambi yo bien, yo potalité, eza bongo te? Papa, kende pa Fally, omona mwa mikolo ya bajournaliste ni oyo bayamba Fally, namonaka mingi eza Mombaya na Frank Semai. Même nkutu oyo azofingelaka Fally wana, oyo azofingaka Oyamba ye te. Fina na koma Fally, il paraît babloka ye. Naokoki masolongo. Il paraît babloka ye. Fally acomprena po Fally déjà petit sai na nkombo na ye. Nga nayokaki noko wana azalaki na azalaki kokopere na artiste moko na problème ya le King. Yango le King asene mani ata. Atongaka le King, so yango azoluka sikoyo acréer le King mwa baguerre moko boye mpo le King amonake azobundela ye, mpo le King azongisa. Ocomprendre, baza baflatter. Yo ozokende epai ya mutu, mais ozokende otonga mutu wana ekomeli le King. En tout cas, merci beaucoup na amiral Echambala na ndenge opense ya koyamba ngai, Hervé Chinois, na tonton play de la presse. Donc elo na ngai aloba kaka, totika kosala batendance confondue. Toboyi te, je peux être Préférence na yo na artiste moko? Ah, ah, oui, nakoki kozala na artiste mo oyo nalingaka neti nga. En tout cas, boteni nga rigueur te. J'aime Claudia Bakisa, j'aime aussi Héritier Watanabe. Comprend elingi bateke soki naza pembe na Karine nde nakoki epa Héritier te. Comprend, moi j'aime Fabrigas, j'aime Patrick Beckham. Comprend, naza chroniqueur au milieu, église au milieu du village. Comprend? Mpe na bapréférence nondo otangitangi bakombo wana. Préférence na ngai, moni Claudia Bakisa, si j'ai un problème, atikaka ngai te. La Queen, comprend, atikaka ngai te. La Queen atikaka ngai te. Black Pearl atikaka ngai te. Comprendre, neti na ota okomele kuta esinga Chinois kotela nga na palais dimanche, nga atikaka nga te. Comprendre, neti si tu boye na na problème ya palais, atikaka nga te. Donc ti ayaki abengi nga kota na palais, nayebi ke mwa moke ezozanga mpo na garantie ye aobakisela nga. Ndenge mo mpe na Boss Life, ndenge mo mpe na Maestro. Ocomprendre, donc baza ba préférence. Nakodéfendre mpe Fabrigas na ndenge na nga, nakodéfendre mpe Héritier na ndenge na nga. Défendre mpe Ibraton Piano. Ibraton kutu wana yaya, tika wana yaya ya palais ya musique ya TVT ya palais wana, yaya ya palais fufu esika moko ensemble wana ma yaya. Comprendre, na défendaki ku DG Balwa Loyembo. Comprendre, donc totika kosala batendance moko boye, fo tozoboma mosala. Voilà, mesdames et messieurs, lui c'est Hervé Chinois. Non, non, c'est la mbote. Non, non. Ah, solo ya ça déjà temps. Donc merci beaucoup amiral Chamala na ndenge pensaki na nga pour l'analyse pour ya moko na lelo. Donc na profiter na pesa mbote na les boss JP Kumaluta, JP Kumaluta les boss. C'est très très charismatique. De Dallas. Donc nazolela kaka yaya, nazolela le boss JP Kumaluta. Tala kaka garantie na na déranger place ça, fona bima, fona luka ndako, mais garantie ezokoka te. Le boss JP Kumaluta avec un 100 $ et ça la leki no bien makasi. Merci. Message est commis. Message est commis. Donc na ya liboso mpe ekoma, nayebi te soki bokata to bokomisela. Lelo jamais akoka te koma. Ekoma. Donc en tout cas, bah, merci d'avance. Donc merci à mon sponsor officiel, Jofa Cargo Freight Express, les transitaires internationaux depuis la Chine. Là, je vois directement mon grand frère propre, mon grand frère du sang, donc l'aîné de la famille, José Mawini. Donc merci à Jemi Fab, c'est Beauty, eza moko ba sponsor émission nanga Masolo ba Star avec la patronne Jemima Bokota. Moi ça pembe azanga nduta, azanga tâche. Moi ceux qui mouli les na quartier éclairage, donc après c'est éclairage na palais. Donc merci beaucoup à Fiston Sol Mawin, l'étoile d'Asie, Percy Mabwana Bunker, Lipasa ya Shisha Mabwana, Prince Bandal, Papa Yoji Mbula Bilamba na Paris, Nkonza Bayoji, ba comparé na Papa Chéri na Bayoji. Merci à Gaël Zatonga Moto Yambo. Donc Moto Pamba Moto Yambo Gaël Zatonga, pourquoi pas à Laetitia Zatonga, la grande dame, moi solo la bien kolekana sala solo la bien. Azo vivre kitoko kolekana vivre free play kolekana PlayStation. Merci à mon vieux Armand Lumantu, merci à Richie Boko, les commandos sans pitié l'international. Merci à Trezeguet Selema, le petit japonais de BCBG, Afi Manzila, Dr Robinson Moulenda, donc le maréchal héritier Lisenga. Merci à Jemima, gros bébé de la presse, ma consort à moi. Merci à Isoloy, ma caméra. Merci Penayo. Merci à Nana Bola, la star. Nana Bola, la star. Donc merci à Adas Saboko. Merci à Baïnos Toubalinga, Hervé Chinois. Donc, Mon numéro est plus 243 90 38 97 158. Plus 243, ya Willy Moucheni, 90 38 97 158. Donc appelez-moi. Donc pour la remarque, ba conseil, pour la refinga, na bofinga na bino Nde bamesana. commentaire, bomesana ofinga na ba commentaire, Na WhatsApp. boza ba lâche nde bofinga na commentaire, komela nga na WhatsApp finga ngai, po eloko pa sika pa ofinga nga pe eza nango te nyonso da bafinga. Donc nyonso da bafinga na bango ngai. Donc merci beaucoup na yo Amiral Echamala. Voilà, mesdames et messieurs, nous sommes arrivés vraiment pratiquement à la fin de cette émission. Si vous aimez cette émission, du merci à mon équipe technique qui travaille vraiment au four et au moulin. Merci à toi, Guy Soloy, pour l'excellence du travail, sans oublier Exaucé Oasimbi Machine en montage. Et merci à notre boss chef, le grand pétrolier Dallas, JB Koumalouta, un monsieur très, très, très charismatique, très, très poussé. On est ensemble, on va rester toujours ensemble. Merci à toi, mère boss, Temple du plaisir qui me suit instant Paris pour clore. Merci à un monsieur très, très poussé, Rosa Massama Boston. Depuis cette balobi, Toliba, bientôt, trop, je l'insiste. On a parlé trop de bientôt, mais cette fois-ci, Bogomon a Ronsard dans votre émission FOP sur Bogomon a Ronsard Massama fraîchement state avant le premier. Bon, mon Ronsard de cette émission, mesdames et messieurs. Merci à toi, Peggy, qui a les boss depuis Brésil, mon vieil puissant. Sans oublier Odilon Mampouya boutique, exemple à suivre. Merci beaucoup, mon vieux. Régis qui fout Yabilé, les Peggy qui a les boss. Sans oublier le grand prêtre, le grand opérateur économique, mon vieux Chico Mabele Mame. Merci à toi, Magali Ouatta depuis Paris, Laurette Compressor, Christelle Beau, la femme d'affaires depuis Paris, Ritz Kapinga R10, mon ami personnel Yannick Kani, l'industriel Kenua, ce garçon de la ville. On se retrouve à la prochaine numéro pour d'autres invités. Abonnez-vous massivement sur Congo Victoire Télévision. Au revoir. Balobi gauche te droite te zalawa. Abonnez-vous tous massivement na Congo Victoria. Chaîne moko ya bien, olanda ba politique ya bien, olanda ba musique ya bien. Parole de Rwanda ka paracommando, Amela Grenade, oyo eza ba Kinam, oyo eza ba Chalicer. Abonnez-vous, abonnez-vous massivement. Ouais, lieba zokate. Apusa na pembena Victoria te. Ça se passe à Machan. Attention mauvaise haleine. Check.